Écoutez, bonjour, na balandi na biso ya bonga ya media vraiment ce que je me bino na ebi ki bozaya ko sepela et na banda ko bogangi haleloya parce que marakuja ela la métisse noire veut dire moi si ya mokuse na makambo ya milayi mingi mingi bazo bengwa mikolo la reine de YouTube voilà ngai te bango ka ndimba otumbona na kicha bokunji tout ça wana na mbétologie vraiment na bonga ya media obetika ka bonga ya media nde okozo ba émission o lokola mbétologie l'émission politique, il y a musique, bah film, bah gag, bah série télévisée, news, aux gens qui kakana bunga ni média vraiment bah gros bisous na yo Pierrot Malanda mon konja ba touriste na kacha ya Bruxelles et pourquoi pas à Dimitri Bunganya la formule gagnante zalayo et merci à toi Denis pour na bilili vraiment mon toi sur mon ba son kitoko bilili tout grâce à Denis vraiment Denis Mulumba zalayo vraiment hein, les qui a Marie-Paul Zalayo, ma gros bisous na yo, les sous Vanette Bindanda Land, na Katia Belgique, tout ça vraiment wana na mythologie na bongani ya media, sans plus tarder na zanga mon côté karandenge zalaka, moi rappel les zaka, moi ba kombo, ba moutoumso à landa, gimsou pa landa gite, pour na moi rappel les sala bien, ba kombo na bango, bonjour papa. Ouais, bonjour maman la reine. Marakuja. La reine de YouTube. Voilà, il y a mon ami Yokani Bima dans la reine de YouTube. Donc, oui, vraiment, qui est un bon yango. Salut Moukilinaï. Ami Bouma. Ami Bouma. Ok, merci Jessie Motengo. Oyambami Malamou na mbétologie. Et bonjour la jolie. Bonjour maman Marakuja Mikolo Tobenge, la reine de YouTube. Yende Makambu. Vraiment. Dans ce poussin, peut mener aux yeux Makambu. Vraiment, merci Karine Poutoué qui l'a RDC. Moi, je suis tonda partout, vraiment. Oyambami Malam, on a plateau nanga ya mbétologie, pe na chaîne Nabino, Bonganya Media, Balobi, bo s'abonner massivement na Bonganya Media, de Bouzoma Solo, Talaka, Dimitri Bonganya, la formule gagnante, Doya gagnera partout, toujours gagner, bon, toujours mener, bango. Pourquoi papa Benga, la reine de YouTube, Marakuja, so boimi Boumana, on a été. Bon, on est babine, Sabino Bongo, voilà. Maman, elle est comme mon abisso, elle m'a tout, vraiment vendu, c'est l'abisso, awa, pour tout pendant teke, longo, na baye, na zana, bongo, na plateau, balobi, signe nini, signe nini, et la kisakake, moi, na mobali, oyo, azana, peni, am, nene, to si nini oyo elakisaka na nzoto ya mwana mwasi ke mwana mwasi oyo aza na nyamu nene bayeba yango na basi nini nde yango tokopanza nteke longo na baye naza na bango na plateau na kobanda toujours na mwana mwasi parce que baonde babotaka babiso ne tobotaka bango biso ne tosavoara bino biso mtokosaka baposa na bino Karine Poutoué kila mpona koyeba mwasi oyo nyar neza munene to mukie na basi nini na nzoto mama. Wana il faut tout na papa. Ngai siko il faut tout na ngai pona koyeba papa ya penya munene to penya muke elarsana sinini. Voilà. Wana ndenga na za capable ya ko répondre ngo. OK merci Karine qui pour tout et qui là. Papa to zongelo na zongela Karine pour tout et qui là. Poyeba ke moi si oyo aza na nyar ya munene to ya mukie elarsana na basini. Maman la reine muni basi o to zolinga lelo. Qui pendant linga moisi par exemple au tambola auto par exemple au kutani auto na terrasse on a eu bah ah mon mieux vraiment ça na bord mon nini niar na isa mon nini auto isa mukie donc isa na ilogo tant on a vendu et vendre les cas qu'on a vendu dans les salons là pour nous tous avoir une conception et à salak dans les salons on a vendu dans les autres étudiés déjà qui a dit petit vraiment à la bord mukie quand on est allé comme quand on est na auto là y est on a vendu déjà. Si tu as un pantalon, tu as un pantalon qui est vraiment A-Z. Tu as un pantalon qui est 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 un pantalon. C'est pourquoi on a zagi na sujet na lala qui na monté. On va bassine. Je suis un peu plus de temps.
Ok, merci Jesse Motembo. D'ailleurs, si na yo sotai ka mwasi soza mu normene azanya unene. Donc, la saga ki a yevi mazama libulu manzengele. Asa fumwa mana e deja. Eh, quelque chose a ko em so sotana na botate. Mais asa deja kuna fumwa mo zata na lengite. Sta ko che lengiza ati. Mai mai. Eh, parce que ta ka mu no. Eh. Ok, merci Jesse. Balobi ya malam tuzwa e ya mabeto bwaka vraiment. Jesse le pona eso talika mwa sa mnomnene directement kuna na se pasa mnene afungwama e soko moni lèvre na eza mki eso indeni ya mwana be bugera so ndini. Là on comprend que nyara mwa sa pesa mki eza gu. Karim kutu ki la pona yo o eba mobali o azam plan mnene to mki o eba ngona basi nini. Na segi pesa nga bien. Oh. Merci pour la question, Tuningai. Nga pende aza boso mbala bengi nga premier rendez-vous, première rencontre. To fa na terrasse, surtout sa lata ki di papa. Na obanda ina na makolo na ye. Na koti na misapi na ye, na banjo tala misapi na ye. Na mati na misapi ya maboko, surtout na misapi ya maboko, mouni oyo. Oyo, wa kachikachi, osu e salaka aloko wako babu, ise ki ana bol, li kata mounene. Sokeza mulai. Eh, omoni ntaka ngeza normal. Memba mibali msuba sana manzaka o egumba maboyi. Lokwa ya taku eh. E vimbe gonfle ale gumba miboyi. O tala pe no binam liboko e vimbi na yango e vimbi seke mutu na ngo eza gibari. Seke liboko o lokwa li eh musapi eza munene bo seke yango eza munene mutu na ngo siko eza munene. Do eza munene mukuse mutu na ngo eza munene lokwa ya koba oyebi koba so abimi na njoto nae ndenge mutu na ezalaka do misapi ya mibali misusu eza bongo siko so na tali na mibali o eza makata milai o tape ya musapi na eza mulai ti awa me e na forme mo bo senti ke mwa mbalo misapi milai seke likata na epe eza milai ndenge eza misapi milai bo ontelo baki ya epe ndenge eza misapi milai en plus aza maboko minene tala liboko ya deni suto ya katikati aza na likata tande guma na kamera tala ndenga simbi kamera tala nde gonfle tebwe ana likata garso so azuyo oleli donc mibali o bazala makata minene la sana maboko na bango surtout manzaka omwenga manzaka ngeza mikie ya manzaka ngeza mikie ma mibali mso mo li nzaka e gonfle vimba pende e bombe a onde musuni mo boye ale sali sous ce gomme hein e sali sous ce boye o senti ke mo ambalo ana likata moko mukuse munene so asimbio ok lengi mibala milai siko so taleka mulai na yo bi mwa mbalo ana likata wana siko na otala peska omwa pesi sentira ya pantalon sukaka omwa ende na otale lango do likata na ende vandi penda ka plaso so abenda nika boma likata simba penda bo mnene do o senti mobalo anso azio po nga pe baguna ka mibala milai milai mikie do mibala milai ba na makata milai mibala milai mwa tai moyenne au moins pour ma boko ne ma ya misapi ya ma boko ne na makolo ya tika moi so ayebi bolingo moi so balinga ke na nzela ayebi da ko comparer déjà likata mobali na bilamba partant misapi na taille ya mobali mobala za da li bumu boy e sopa na bu o yeba déjà ke likata ne za bu mobala za taille lancé au moins na penda ke likata ne pesa lancé mubalo za tai. Kwa wazama abumine li katala bwaneza andeni. O mubalo toa li bumine la fini baote po mtuwa mtana guna ye. Ako zape mnene meyana li kata kitoko ya. Eana o mnene te mkuse te mula ete me esepe li siyo. Me mibali preska minga minene mabumine ma kata bwaneza kani ke. Ukwa msapi. Me mubalo a tele mi tu doa li bumu pula mkongo pula li kata mula ye kota na mkongo. Tala li kata. Ota apena li kata mwa mba iso alongwe bilamba tele mi bobi mama ye. Alléluia, na kufia yoka bilenge. Donc moi si na moi si aiba déjà li kata mobali wana zo linga ndeza. Donc c'est dit to ba mesure mwana mwana tai na ye. Donc zo linga déjà na moi si bien na mobali, il faut tala na ba misapi, il faut tala parti par là oyeba ka mesure na. Li kata pe landa na tai ya mobali. Ah bon? Oui, li kata landa pe na tai ya mobali ndenga
cameraman a bisou a télé mi a boule a moulaï boue au moins appelé katana et moulaï a bon marron tam soit gumbi on a si ma boue oh pas a moulaï ouais d'abord faut que j'aime gumba ma katana bangumba rango maman ni ba m'sou a zakala a la ta caleçon hein de ton côté on a ma chambre a la ta caleçon a zu penda caleçon a simi caleçon boue a zu ni katakoti si boko la katia ni katagumbi on penda boue oh a koti son sko entre mi penda ma colomi balale a zu si pia la ti pour évendre la bière, évendre la penda et tout à tout a été dérangé. C'est pour l'icater un moulaï. Mon balaza l'icater, mon cas du cabo. A mati sa qui. Mais oh, penda zana vrai bois, vrai l'icata. Oh, ben balba que l'icata. Et tel un penda, moi ça talion en bête à bien les loya. A ben la penda si l'icater, bah, côté du bocon, et non, comme toi, ben la soquine d'orbe. A zon penda gumbian, ben mi bel a yébi ma camna en oba. A benya penya ba koti so benya sa makolo bu ya kangi makola jusqu'au caleçon à la tia le vendre normal a jusqu'au kilo tia bakisi tant que tu as pantalon vendre juste sentir à l'aise journée mon bazar à l'aise. Ok, merci Karine pour tout ce qu'il a. Balobi, yamala muto zwa yamabe to boaka vraiment. Toza wana motu neze ngai e réponse ze bango. Basi nini la sarakewe bake mobali waza peni mukie to peni munene. E basi nini la sarakewe bake mwansi waza na bor munene to bor mukie. Karine pour tout ce qu'il a. Olobeli mingi, misapi, mutu e la sarakewe. Mutu enjo kiki goriza mune. Skopoye bake mobali waza peni mukie. Si nini pe la kisa. Oui, bambala na za likata mukie na misapi pe kaka. Misapi mbe msuso mone mikuse lokwa yanga. Nga na nga mwasi. Omwende na za bwe. Mabona nga mikuse seke nga pe kuna na mukuse. Eh, munoko na nga za mukie seke kuna pe delo na nga pe za mukie. Mobali ya likata mukie misapi ne za ka. Ata za mulayi, omona pe misapi milayi lancé. Oma aza tay normal, mi bala tay na nga pe baza. Aza ata inango opusa imwa muki omo la penda misapine mikuse penda bweko obakisika muki eta omo yangande telemi ndemi omo nde etemi na forma likata ah miba msuma misapina baweza bwe na forma ya msapio ba makata ba mpeza ka mikebu eh makata ba onza peka mikebu misapina ba mpeza ka mikebu do likata na eza ka bunde omo nde na tomo misapina tande telemi omo esali bwe lokwa nani nyoka moi nyoka nda tele mabu ndenge yango petele etie penda bu makata mba msu ezabu msu kuteza na meziro eh msu supenda mba msu sulikataneza na meziro ovandele pe bomona okosolite ngomo kwebimi do okina kando bipo anin le biso abenge oyano esute akomo benga akomo deranje akomo kosa ona obela nazo lamba na osala boy poani omona kie na position yo linga kite moi oye bise ezate po eko ferbiye eko pesa ye souci bon ane muleki nzela so azape ya mobali olingi na motema oluko sele mwa bakisi okene na mama wana simba batu ba peni abende peni fungwa me ya mwa munene me so azane muleki nzela abengi yo boy deuxième tour oya na ote okena. Ok, merci Karine Boutekila. Babi nil par ailleurs, kaka na bonganya media. Donc, beta kaka bonganya media. Nde okozwa ba émission oyo, ba série télévisée, ba gag, ba film. Donc, nyonso ekitoko pona ko édifier bino. Bozo kaka na bonganya media. Ko zape zape te ko yenga yenga te. Beta kaka bonganya media. Et puis, okomona place mokwana eza en rouge. Ba komi s'abonner. Donc, o s'abonner directement. Tant ba émission, na msezo kota ba video, na msezo ozo zwa mo directement. Eza te ke mara eti nga liye bwe. Mara nde bo tungisu tungisu nga mikolo. Mara ebe miso santa buto yo kate. Mara toni ngangwe edaka biso sunga rabiso. Voilà, au Betty Carayo, autant vous s'abonner déjà directement. Et banda koye la yo tout le temps, tout le temps. Et si ka oye zoami, to bengi yango AZ, flat O, toujours tourné l'émission. Et za AZ, et zoami na lingwala ki tega numéro 177. Wileri lingwala, donc au kotika Wileri moukie. Salon Frank na ngambwana, na ngambwa lingwala boye. Au katisi Wileri na ngambwa oyoyo. Au komona, flat eza wana ba drapla pembe zo pepa. Tout ça, la boîte de nuit, il y a bien. Musique et bête, le concert et bête, rapé. Ah ouais, pour notre séjour, on a bien à Kinshasa. Place à revendre à Kitoko, ils ont des AZ. On a bien séjour, on a bien à chambre à Kitoko. Merci beaucoup, on a bien chambre, même les émissions, on a bien à chambre à Kitoko, on a bien à AZ. Boîte de nuit, Zali, bah restaurer Zali, bah salon d'honneur, Zali, pour vous retrouver, il y a un papa, un maman, un kati. Bien clean, vous vendez, puis on a l'aise. Si vous êtes en bête, je ne sais pas, on a bien de vous lingue là. Je ne m'en bats pas pour Nabino. Si on peut vendre la ranoua, AZ Gitoko, AZ Balambarabier, AZ Baconcert, chaque samedi, vendredi, samedi, dimanche.
Bah, ok, c'est tout au boyer bébé ta A, na AZ. Donc, pour la séjour, on a venu à Kinshasa, au Benga Maracuja, inde inde na yotiko na AZ, na zongi na ngai. Taka la reine de YouTube, na zampo na bino. Voilà, Jessie Motengo, na zongi sou na ngam na yoyo lobike, basi po e bambwa so za mounoko mnene, azan yar mnene. Est-ce que ça pense à bon moi sur la monnaie dans mon homme né et que goûter n'a nous t'aimes à moi et que ça mon homme né nous sommes mon homme né n'a pas coûté moi ça mon homme né la carte nous coûte pas à mon pied maman la reine vraiment et ça passe qui n'a pas moi si au hasard vraiment non les amener pendant qu'on cater oh et mais parce que mon boulot nous a choix ton nom l'ingam moi si il faut n'a pas choix n'a pas l'ingam car choix mon beau était capon à les arts pour ça car qui n'a qu'à ici bah été non t'as la remarque non à ça mon quoi bien lève n'est à qui toko à la taille y a bien, les socos y a bien, les bigues dans ces cas-là, dans le boulot payé y a bien. Mais sur le monde qui derrière façon ça, ah puis tu as un homme normal B, parce que maintenant c'est plus gourna, un homme peu bizarre. Voilà quand il est supposé au canici ou comment que. Mais tu au canici, tu te demandes le bon, c'est que il a des babies sopé, il a des bamas en arabe, monsieur, il a bango, babette va masolo. Tumuna ya umuni ki tulinganga ki toki na ningi ya magambala moko to na biki picho muno ko nisa bien na biki ati picho da muno wa bien na talipi mabuide ati picho sigana ni aga bien parce que ton enfant na tala yo ki muno ko nisa na bien na biki uzana ni aga pe ya bien ya muki ya bien ton upiki na fungoli na muni ki ah kitoko pesa mu mzungu muno ko munene utali kuna na sepe munene tala bakunze bele oh. Donc, ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit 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 que propre. Avez dit que vous avez dit na vous avez dit na kati avez dit que vous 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 avez pour Paul, il n'y a pas. Mais quand tu dis Paul, tu dis oui, le monde est vraiment normal, il y a un abord à bien. Donc tu as dit que tu es petit, ça, qui est tout. Mais tu as dit que tu es un peu plus grand, tu es un peu plus grand, tu es un peu plus grand. Parce que tu as dit que tu es un peu plus grand, tu es un peu plus grand. Donc il faut tout te dire. Il y a un peu plus grand, il y a un peu plus grand. Mais il faut que ça soit un choix, il y a un peu plus grand. Ndingende kwa lobi yeta la musapi iki asiye ayo vema aneta major na tibiso ba oyo musapi za ngono normal musapi na ngono normal mina na pistole na mona pistole ta no bimisama uzima boye okukatu kama matoi vema yo mwa ele ke kata na mona petit momi maso kala ti ko ni kola eh mama na kati ya si te ple na kati ya te o moni ndalo bi ke musapi na za tout droit eza la pistole acha musapi wa bo na detaillé. Oh, les amoules, le coup la coba, moi, mi sapi. Si quoi, place n'a détaillé que Anna pistolet. Au même sapin des amoulaï. Tala on des a. Yena, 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 ni moukolo, ye. Au moni. Je ne sais pas si tu es un peu plus. Petit vraiment qui a la tique collant à bien, mon collant est dessiné. Mon amour, il a sa maquille, vous ne laissez vraiment. Il va aller, mais ça le voit coba. Il va aller, mais ça ne va pas me bouiller. Il va se faire sur mon tapot, le sentiment est bâti sur moi. Coba m'a étonné, il va aller, au temps de ma gâte, et puis tu en as bord, il y a bien. Ata ba pantone amne ba ceiling ma bo la tio sentiment ki ye nebi ba sibi ba tala ba biso mo bo la ti patio sentiment ki ya yo mana bo reponi ata na sa makuru nebi biso pe ti dia bon pe ti dia ba biso bon voilà non non tata la tali la munoko tali pe la ti bo sa li bien tonde ti nga bina za don na pistole na nga don mi sa pina mama lulu yango pona mi sa bia bien ya ko ba ti e ki vi ma sa so neni la sa wa wa ya cameraman mais ya bien o senti ki etat major ya bien o senti mutima kangi pe matoi na e poneni abi ki ati
Bande ko basi ndeni ba kokol ko yeba mobali ya ningi mingi po ngso za kafato ba fa mariage bo simba na te bolome e ko ngwa mariage o regrette pamba a ko sala ndenge nini po ayeba ke mobali ya ningi eza gu o ya lingaka conseil na numéro téléphone pe ba dédicace conseil na ngeza kaka ke mama chaque fois so va na papa ta balobi o bomba na nanu po bino ba to bo sambela minko le kabiso bo bomba na nanu te to simba na nanu pona mukolo to kobala na nde to simba na to bomba na nanu te biso ba oto nga biso to bomba na te ponga na boy na na kufa na ngweza ka boy koma wa mukolo ngwa libalo akufa ki na na tension soki akufa ki abeta ki libaku mobala simba o te loko mote meza ka na mwa ba bilo mombo ya ko tester po biso ba mama to testa kaka so va na papa mke mke o simbi ata na boy oye ba ezamu nene to ezamu ke mingi talaka misapi ya makolo talaka misapi ya maboko ezamu nene to ezamu ke ezamu lai to ezamu kuse ezandenge nini pe ezandenge nini po oye ba deja ke mobalo nga na ozane na mbetu ako sepelisa nga to ako sepelisa nga te po tozo mwona ba divorce ebele zo za kate ke opo mwa sasa mobulu o mwa sa buja ki bo zong sa ki bo mobala buja ki bo te ba mbale bele pe baba fidèle na basi na bango basi bele pe baba fidèle na mbale na bango me ba obo ya naka po na li conjugal mwa se azo sepela na penya mobali te zo tuta ye te mobali so akoti kamba moko azo suba na mneti biso bata mipende minene bwe moto chaleur ozo sube na anka na mipende seke li katano ezo koma na libolo na ngate ya wana mama avo bala nana papa soki papa lo bite moi je prie beaucoup ne me touche pas simba kae kakata na mwa pantalon wana oye ba ta mesure température na nini otia ta mwa temperamètre na penya papa na misapi bisika nyonso monika ke mama asanta kake likateza munene to eza mke po biso to aba mama nde to boti bino na oye ba likata mobalo ya mke na oye ba likata mobalo ya mkundi ya munene ata na osimbe te me faso ya ovanda mibali msusu ela saka ke ana likata munene na oko ovanda te po ezo chubaye omona avanda tout droit ndé na tinga avandi ba avanda te makoma avanda ka yo tenga mabondé moroïde moroïde le katé ki munene poso abenda nga bombia ngo boye em super benda mabé mutu wana te mi tout droit boye comme so avandi ba chubi boye c'est que mobali wana ana likata munene mama talaka papa toujours kontrolaka e oye ba a recepelisa yo na mbetu to oza dessus na tinga karim putu so to lingani ata to sali intermento to sete mena ba no yeba na salba fiko fiona oye bezali katam nene to eza ya muke ngamo mkolo mona ke jua na la muke eza ya muke na simba omba mona ba place mo boye o santi o siminga pote na simba ka papa poto vandi boto o simba na te fo simba mama papa pe simba papa ti e sala pe bien na bolingo il fo nga na sepela yo pe o sepela eza ka te ke o linga nga na mabe kitoko simba mabele na nga oyo ka bien me nga likata na nga na yo ka ngo bien te na oyiba na nga na oke na nga kote msusu mais on a couti aux actes Nicolo ya sapatu na ngai oza na mesure moko na ngai to kenene na biso nzela moko po deja na talaka ona testa kayo conseil gatu na nga ngwana na opesa bande ko na nga basi bobi mali banda te ava o mi pesa na mobali wana landela ye tala ye bien soza likata oyo ko likata za ka te za munene ezaka te za mulai me eko kandena lokolo ya sapatu na yo
eko kande na libolo na yo po mususu eza akoti bomona mosi so akosoli ka po ba kosuko so mpe ya kaka Abdalevid bolo kwa kindoki bo ana mbetu bo kosuko so yemo ya ka mobala bimi kobi mabimi ana subi yo za na sentiment na officité bo bandi ko so na mbetu nga na lembite po ni yo lembe otete to bande sima te ko miti lobi ya wana fo ko linga oyo yo moko osepeli na ye po bo zala bien bo kine musika. C'est ça, conseil gratuit dans la Yangwana. Landela papa na makolonae, landela papa na maboko. Oh non, bah salate, mais oh, bah si bo sala déjà, bo yebani déjà te. Mais oh non, bo sali nan te. Landela kaye na makolonae, na maboko na ye. Mais se bo si bo sala, bo yebani ata 5 fois 6 fois. Ko landela ete po so si banana na ye. Mais na zo pesan de conseil na ba, oh non, ba yebani ban choto te. Oh nga se, oh nga frère, oh non, bo sala ni te. Landela maman na mounoko ne za tiawa. Wala dibulu manzengel mama na mnoneza mkelo kwa karim putu ya wana ndemwa siki toko yowana c'est ça oh nga nga numéro téléphone plus 243 85 57 20 587 c'est ça nabi ke bolinga nga mi pona loba bien ko seka nga sala bino bien banjo to nga sala bino bien mais nazande na posa bo décevoir ba mama te mama landela bino na misapi ya maboko na ya makolo po yepe acceptela. Ok, merci Karine. Ma dédicace est exacte. Ma dédicace est exacte pour vous souhaiter. Ah, jusqu'à là, il est solo. Bon, on a présent un papi Mokoto, on a solo là qui est. On a présent papi Mokoto Mbote et à les amis TV. Je t'aime, mon président. Ok, merci Karine pour ce qu'il a. Jesse Motengo, tu commis la souka émission à Bissot. Conseil Nayo et numéro de téléphone pour ma dédicace. Ouais, maman la reine, le seul conseil à copier, c'est la bandeko. Bandeko Mibali Bazalo Goulanga. Donc toujours attend na biso vraiment ya ko yeba ko tidier moi si kolinga moi si kati kolinga te pour lobby na simo regretter que a petit azan na libolo nini non pas ça faut ko tala moi si OK olingiye otali muno kona ye tant otali muno kona ye otidier ye pe na se obi ki non aza bien soki de aussi de bolinga ni bozala déjà au son message déjà na libolo na ye a mabiza te bovanda yope moi ton message déjà na moi na mobali na yo ke bike de mobali na ngali kata na ye ah ezaka muke magege na yo ka rabe ma bien te sana ka makasi ke poko mako yo ka ngo bien dans luka ba méthode nini yo ko ko laksa mobali pour qu'il y ait une endurance toujours que il y a quoi bah na ko sepele ça toujours parce que possible lingani bozali ba openo ba lingani te ah le connaître ba biso non to lingite to zotidier na biki a te petite moi si oyo aza non neza na muke lef neza na muke na biki se kana bor na yepe ya mukie po na ko etidier yo nga moko na tali maboye oto na simbi mama la luya lo bi bien talo bele mo bien kana bele mo ko be exact que ya to ke bozo sambile boza bongo boze la ka même ko simbe ça la rappe moi bien. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si Paris, suis un Angola, plus de temps. Belgique, na Kampala, suis un peu plus. Donc un peu partout ba benga nga Jesse Motengo. Donc il y a un numéro nga ya WhatsApp ezali 082 094 14 53 082 094 14 53. On a numéro nga WhatsApp ya ngwana toko solola ningi nyoso tio kolinga auto Jesse Motengo okubenga nga toko solola vraiment na pesika ka mota to na ye moko le coordonnateur donc balbe quand il solole quand il solole pas vraiment solole pas vraiment tout quoi vraiment ba mota to vraiment donc na ye moko vraiment Dimitri Bongania la formule gagnante donc azalazala rumila na ye toujours donc bo s'abonner à trop bon s'abonner vraiment na Bongania Media TV vraiment beaucoup ça makamba bien ba théâtre ezali ba ma émission politique donc ben monsieur embétologie donc on ne bolinga vraiment que mbali na nga asala nga boy mbali na nga atuta nga boy atuta ngone nga na balusa donc ezali nyo surtout na kata mama la reine donc toujours nga ne mbo poni la reine donc avant na ngwende na ye donc mbote na bali nyoso donc tolinga bino to saka pona bino bo soutenir pe biso pour soutenir Bissopé au salaire bien, ma casse vraiment. Nabal Merot au PC, vraiment, je vous aime. Merci. Ok, merci, Jesse Motengo. Balobi Yamalam Bozoa et Yamabe Botika. Chez Maracuja, si tu es solol, moi aussi j'étais solol. Si tu es solol, pas moi aussi j'étais solol, pas. Si.
Et pour ça, on a retiré signature. C'est qu'il y a commis danger. Merci à toi, Dimitri Bongani, à la formule gagnante. Et merci à toi, Dimitri, Denis Moulumba, les camarades Paul. Bah, gros bisous, Nayo, Babi Mistapinayo, Péza et Milaï. Voilà, on a été carré pour tout le lobby. Voilà, merci Babi, madame Bozoya, ma bébé Boutika. Merci à toi, Piro Malanda, mon conja, ma théoriste, et la carte à Bruxelles. Précisément, à Excel, Zala, yo, vraiment, mon conja, dans le bar, ce qui, Monica Lekio, à Longola, y a remplacé, donc, Védi, Natchi, comme ta mon ente, Kalekio. Voilà. Merci à toi, Dimitri Bongania. Et merci à toi, Dicodier, chauffeur, ma grand car, na carte à Paris. Papa, na Jérémy, ma gros bisous, na yon, na famille, Mobimba. Ma gros bisous à toi aussi. Papa Floribert Kalombo quand songo na français et Dadi Manaka yangande ko jusque là tu insolol plus Dadi Manaka. Je vais retirer ma signature. Merci à toi Liliane maman na Mateo na kata Wezembeke, ma copine privée, ma copine tanzanienne donc ba gros bisous na ona bana nyoso. Mateo ba gros bisous à toi Mateo et pourquoi pas à partir que tu migrant joueur na kata France sur la Ricardo Joa Olivier Makambo na kata près ya Portugal précisément na Setúbal et puis Matou de Vendôme na Londres, Touré Mamadou na Italie, Patrick Etimi grand joueur Vanette Bindanda Landou, Ana Veta ba gros bisous na bino nyoso. Nito kutani mbala sima pona ba news msus. Bye à la prochaine. Tutele mi pona. Bonne. Kai pudu. C'est tout bye. Merci. OK. Bon mon taille. Bye. Je l'ai saqué. Ça va. Ça va. Quoi si c'est là en jeu ça.